Alléluia, gloire au Seigneur, gloire à l'agneau, peuple de Sion, je vous salue. Au nom puissant de notre Seigneur Jésus de Nazareth, azali Nzambe, abongwani te, Bible elobi, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Bisika yo ozali, wana yo ofukami na nkombo ya Yoshua Amashia, tozofukamela ye mokonzi ya bakonzi oyo abongi na lokumu. Nayebisaki bino tokozonga na repentance sincère, esika oyo tobebisi na Nzambe, tokoyeba ndenge nini ya kobongisa. Toluka boyokani na Nzambe, toluka boyokani na Nzambe, parce que eza te mpo mabe ezoya, mais mpo tocomprendre ke lelo oyo toye koyeba ke enlèvement biso tozelaka koya Yesu, tout comme ekoki kokuta nga en place, tout comme liwa ekoki koporter nga liboso ya kozela Yesu kozonga. Yango wana ke mpo na nga Rebeka, mpo na milengele malamu, funa bongisa na Nzambe, funa bongisa na Nzambe, nayeba koloba, nayeba kosenga Nzambe pardon esika oyo ngai nabebisaki, nayeba kobongisa na Adonai, le Dieu tout puissant, le créateur de toutes choses. Yango omoni ke toye liboso ya Nzambe wana mosantu alola mpona kobongisa na Nzambe ya bosantu. Yango wana omoni na kotanga nano na Bible ya Psaume 51. So natangi Psaume 51 nde tokoyeba ndenge nini biso mpe tokokɔta na kati na repentance. Yo ozwi Bible na yo, ozofongola Psaume 51, totangi na nkombo na Yesu Masiya. J'espère que ozwi Bible na yo, ozotanga na Psaume 51. Je lis la parole du Seigneur au nom de Jésus de Nazareth. Yesu azali comme Seigneur apermettre biso totanga. Nga na otanga Psaume 51, mais Nzambe alingi tozonga na Romain 10, comme ezala na motu. Totangi na nkombo na Yesu. Yesu aza likolo, pamba te Nzambe moto asekwisa ye. Ndima yango na motema mpe loba yango polele na miso ya bato, bongo okobika. J'espère otatoli yango ndenge nga natatoli. Comme Nzambe apermettre, jamais nga na kolinga natanga Psaume 51 wana ebima biso kaka bongo na poisa. Nzambe alingi na prière na biso, na makambo nyonso totatolaka azali Nzambe, ezosala ke tozo reconnaître qu'il est vivant. Amen. Je lis la parole du Seigneur au nom de Jésus. Losambo mpona bolimbisi, nzembo ya David. Bazwaki yango na mokanda ya batambwisi ya bayembi. Ezalaki ntango David akamataki Betsabe lokola mwasi na ye. Bongo prophète Nathan ayaki epai na ye. O Nzambe, yo ozali motema boboto, yokela ngai mawa. Yo ozali motema mawa, longola masumu na ngai. Sukola ngai mpenza mobimba, mabe na ngai elongwa. Komisa ngai motema pembe, masumu na ngai esila. Solo, nandimi ete nasali mabe. Nazali kokanisa masumu na ngai ntango nyonso. Nasali masumu epai na yo, kaka epai na yo moko. Namemi ngambo na miso na yo. Makambo yo olobaka elakisaka ete ezali bosembo. Ntango nyonso okataka makambo na ndenge ekoki. Ngai nabotama moto ya mabe. Banda na libumu ya mama na ngai, nazali na masumu. Kasi yo olingaka makambo ya solo ezala na mitema ya bato. Ata nazali na molili, opesaka ngai mayele. Longola ngai masumu, nakoma peto. Sukola ngai, nakoma motema pembe mpenza. Yo moto obukaki ngai mikuwa, sala ete nayemba lisusu na esengo, nabinela yo esika moko na bato na yo. Kotala masumu oyo nasali te, longola mabe na ngai nyonso. O Nzambe, pesa ngai motema ya peto, bongisa ngai nakoma moto ya sika. Kobengana ngai na miso na yo te, kopimela nga molimo na yo ya bosantu te. Salisa ngai nayoka lisusu esengo. Pesa ngai molimo na yo natosaka yo. Nakolakisa nzela na yo na bato ya masumu, mpe bato oyo babungaki bakozonga epai na yo. Ee Nzambe, mobikisi na ngai, Kokatela ngai etumbu ya liwa te. Nasakola ndenge osali ngai bolamu. Nkolo, fungola monoko na ngai mpo nakoka kokumisa yo. Yo olingaka te napesa yo mabonza. Kozikisela yo banyama esepelisaka yo te. Mabonza oyo esepelisaka yo ezali komikitisa. Ee Nzambe, yo oboyaka te moto azali na mawa na motema. Pesa bolamu na mboka Sion, mpe tonga lisusu lopango ya Yerusaleme. Bongo okosepela na mabonza oyo bamemelaka yo ndenge otindaki. Bakozikisela yo banyama na biloko ya bilanga. Bakopesa yo lisusu bangombe ya mibali na mesa na yo ya mabonza. Liloba Nzambe, yango wana tolobi amen, ezali bongo. Towuti kotanga psaume ya 51 mpo na bolimbisi. Nzambe aza Nzambe ya mawa. Nzambe accorde biso grace, ngolu ya kotatolaka meme ke Yesu azali Nzambe, pamba te Yesu azali Nzambe, pamba te Nzambe, eh, Yesu azali Nzambe, eh, donc Yesu azali Nkolo, pamba te Nzambe moto asekwisa ye. Tondima yango na motema mpe toloba yango polele na miso ya bato, bongo tokobika. Omoni ndenge totatoli grace oyo biso tozwi ngai na yo. Eza na bato oyo ngai na yo, mama ozolanda nga, ndeko na nga mwasi ozoyoka nga, na baavortement kuna to tobanda kosala mabe, bato bakufaka elongola zemi akufi, eh. Azwi ntango ngolu wana te. Oyo ngai na yo tozwi ya kobongisa berere ya ngai na yo. Nzambe accorde biso cette opportunité ya ko se repentir cette na mokili oyo ya se. Tala ngai ndeko na bino ya mwasi, nabandaki koluka liwa oui, nazoluka namiboma oui, nameli ba poison na ngai nasalaki oui, na se suicider oui. Mais Nzambe asali ame na ngai ekende liboso avant bato bakunda ngai, nakende koyeba, ayebisa ngai tika moyibi, tika kindoki wana, wana mabe wana, masumu wana, totika yango. Nazongi, nazwi chance ya kozonga, nabetela bino nde naye kokuta nzoto na se, nakoti, natelemi, me nafongoli misu. Mpe grâce wana baninga mosusu bazwi yango te. Boyebi bien, soki baninga mosusu bazwa ngolu wana, mais lieu de tourment, bato balobaka bamona bato te, bazolela. Bandeko, molimo na yo eza kolela makambo oyo osalaka wana, ozokoka koabandonner vie ya péché te. Mpo na nini? Mpo na nini tokangami nango lokola sonzo? Mpo na nini tozolinga yango kaka makasi boye? Mpo na nini tokangami kaka na mobali wana apesaka yo mbongo, akipaka yo bien, azwila yo ndako, atia yo na bacondition ya malamu, mais yo ozokoka kaka koabandonner ye te, parce que moto akozwa en charge azali te? Nzambe Israel aza na mposa azwa place na motema na yo, mais yo tie papa moko boye, yo tie mwasi moko boye, Jezabel, mwasi moko idolâtre. Tala ndenge amemaka Salomo ti akende kogumbamela banzambe Baal. Mibali oyo biso lelo tolingaki ti bamemi biso ti tofingi Nzambe na biso na bambeto ya mabala. Kaka mibali oyo Nzambe apesi bango nzela oyo bakoki kocoucher na biso, mais biso bango bamemi biso na nzela te. Ngai nalingi nasala na nsima mayele na ye, akendeki kozwa yango epai na pornographie, kasi eza mayele ya banzambe ya bapaya te. Ntongo moto akei kotala makambo oyo biso totalaka te, peuple Israel oyo biso toyebaki te, bango nde bake kotala yango, bagumbameli banzambe wana to bakomi na sentiment kosala mabe wana ndenge na Sodome basalaki. Ça veut dire déjà adorer esprit wana, akumisi déjà esprit wana. So boyebaka te, bayeli biso mpe na bandako ya mabala, baye kobima na biso lolenge banzambe na bango babimaka na bango. Nzoka biso kosala bapratiques wana ya kosala na banzela mabe, na banzela oyo Nzambe atoleraki te, ezalaki nzoka tozofinga Nzambe ya Israele, Nzambe ya bosantu. Bible ezoloba il est saint, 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 saint. Mais botala malamu nini oyo osali te na mbeto ya libala. Totala malamu ekobo nini biso tosali te. Lelo bandeko na biso bakomi kobima na baconcombre. Bongo soki tolobi bandeko na biso bande kobima na baconcombre, ebongo biso baRebeka oyo omoni lutu oyo moto azolia, mais yo ozwi lutu wana, soki otie na sexe na yo, eza kaka bona oyo asali na concombre na oyo asali na lutu moto azolia, yo otie na nsima na yo. Nde tosalaki malamu. Lelo biso tokotuta tolo, biso ba Rebeka, mpo ange ayeli yo, alobi: "Rebeka, masumu na yo elimbisami." Sikoyo non, toza kaka na mokili ya masumu. Bandeko na nga, namoni bandeko na biso bakufi, baza kolela, ba âme na bango eza kolela, bazolela, bamilengelaki te, bamibongisaki te. Peuple de Sion, soki yo mibongisaki te, soki oza na péché chéri moko boye, lisumu moko yo nano kabwai na yango te, tala, Nzambe ya Israele, Nzambe ya bosantu, accorde biso cette opportunité to se repentir le plus vite possible, toabandonner mabe le plus vite possible, toabandonner vie ya masumu wana. Bandeko na ngai, totika na biso, eza na litomba te. Akwa bon, tozwa nyonso mokili oyo, tobongisa ba âme na biso. Bamama na nga, botala malamu mibali oyo tobandaka na bango na bomwana, tolingaka bango, tolala libanda, ondimi babeta yo, olobi ekoleka, olingi mobali wana makasi mingi. Mibali yango babala basi misusu, bahonora basi misusu, mais biso oyo mpe tozo kotelengana. Misusu bayebi kotikela biso nde mababe, misusu bayebi kotikela biso masuma. Lelo soki tokangi makolo, tokohonorer Nzambe na biso, totalela Nzambe, tokozala déçus te. Bandeko na ngai, tokozala déçus te. Nayebaka te, nga Rebeka, ndeko na bino, to nga na bali, nayebaka te mobali oyo nga nalingaki makasi akoloba na nga: "Bima na ndako na nga, kende, bima, nalingi na ngai yo te, bima, kende na ndako na nga, ndako na nga mutu nafutaka." E Nzambe abomoi, Nzambe ya Israel alobi kutu: "Venez à moi, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, moi l'Éternel, je vous donnerai du repos." Mais Nzambe azobenga biso, apesa biso repos. Biso tozolanda bato kutu bakobwaka biso, bakobengana biso. Boni ya basi oyo bazobokola bana bango moko? Boni ya mobali abimisaki mbongo, anyokwami, abali mwasi, mais mwasi afuti ye monnaie de singe? Boni boni, bandeko na ngai, Nzambe apesi biso opportunité avant makambo nyonso eyela biso, to se repentir. Bandeko na ngai, zwa conscience ya repentance ozosala, landa nga na nsima. Soki yo nano oyamba Yesu te lokola mokonzi mpe mobikisi, tatola ndenge Bible ezwaka koloba na Rome, ka ndenge nalobi, tatolaka yango. Yango ye alobi, abiyebisa bana na nga bayebi ngai te. Nzambe bosanto alobi oyebi ye te. Nzambe wana oyebi ye te, alobi oyebi ye te, aza na raison, parce que yo azotambola na yo malamu, mais yo ozotambola na ye lolenge nini? Yo ozotambola na Nzambe oyo lolenge nini? Otatoli ye kaka na monoko, mais na motema te. Olingi ye na monoko, mais na motema te. Yaya, tia Nzambe na motema, place na eza motema. Bimisa bato okanga na motema. Ndeko na nga, limbisa bato basala biso mabe. Ata ya kopusana pembe na yo, tazobanga mabe oyo asala ye, kindoki nyonso bakoloka, aloka yo déjà, oyebi na butu keyenda aloka yo, mais ye azobanga kopusana pembe na yo. Mais yo na motema, limbisa eke ton Dieu ayebake yo olimbisa ye. Sokola motema no, eza esika oyo Yesu avandaka. Abandonner makambo akotongaka baninga, ya komemaka bamessage ya mabe. Vérifier masolo oyo obetaka, eza masolo ezotombola nkombo ya Nzambe, bakombo ya bato te. Tala mabe wana nyonso, tala, Nzambe aza na posa na biso. Enlèvement ya bato ebele eza kala te awa, kala te bato bazotika biso lisusu. Tomilengele, bandeko, tokotika bana biso baorphelin. Tala nga Rebeka, mama tikaki ngai na esika te. Tala ndenge babwakaki ngai, balingaki ngai te, nalingaki bango, mais balingaki ngai te, bapesaki ngai chance ya kovanda na ndako na bango te. Mais mpo na nini? Mama aza te, papa azali te. Bato babwakaki nga libanda, bato baboyaki nga, baza bato mama na nga mpe apesa lipa, baza bato mama na nga afutela niongo ya lipa na ntongo, mais ngai baboyaki nga na bandako na bango. Boni boni bokotika bana na bino baorphelin? Moto akokangele ndako, ata asengi pardon, moto akoboya. Bandeko na ngai, ntango yango oyo totala même mikumba Nzambe apesi biso, baamo baotalela biso, même bana oyo biso toboti. To se repentir, bandeko na nga, zwa conscience ya repentance oyo tozosala. Mais toloba na biso na Romain lisusu, tokotatola, totangi Romain 10, totangi Romain 10, nga na bino tozotatola lisusu Romain 10 9 wana natangaki na monoko, comme ezalaki na mwa libaku, tovérifier soki totangaki ya solo. Tala Nzambe azoloba nini: "Yesu aza likolo, pamba te Nzambe moto asekwisa ye. Ndima yango kaka, ndima kaka yango na motema na yo." C'est le moment koabandonner kindoki mpe loba yango polele na miso ya bato. bongo okobika. Alobi na 10, ya solo soki ondimi yango na kati ya motema na yo, mpe soki olobi yango na miso ya bato, Nzambe akokomisa yo bosembo mpe akobikisa yo. Nzambe wana akobikisa yo. Wana natangi na 11, pamba te ekomama boye, moto nyonso oyo andimaka Nzambe akoyoka soni te. Talanga ndeko na bino, botalanga ndeko na bino, ata kotanga ya kotatone, me Nzambe azosala ke nga mwane nayoka soni te. Mpo na nini? Mpo nazotatola ye, nalingi ye mpe na motema na nga. Mama nalingaki bitumba, mama nalingaki koyiba, nga nalingaki ekobo. O Nzambe na mawa, Nzambe ya miséricorde, le Dieu de miséricorde, le Dieu de toutes grâces. Mais voici devant ta face avec ton peuple, Seigneur, que tu nous as accordé, Seigneur. Pona kolakisa bango repentance sincère. Pona kolakisa bango bonzambe na yo, Yesu. Pona koyebisa bango ndenge ni batatolaka masumu mpe kotikaka. O Nzambe, biso totatoli yo. Toye liboso ya trône ya ngolu. Ndima biso na présence na yo. Ndima biso na présence na yo, Yawe Nzambe. O Yesu, Yesu aye kopesa bomo elonga basanto yaki ya solo awa na se. Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Zwa position ya kofukamela ye. Yesu aye kopesa bomo. Yoshua ayaki ya solo awa na se. Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Nga nabelema Yesu e, nabelema na yo liboso ya kiti na yo ya ngolu. Yoshua, nabelema na yo, Nzambe nanga. Biso tobelema ye, nabelema na yo liboso ya kiti na yo ya ngolu, Papa e, nabelema na yo, Nzambe na nga, Nzambe na nga. Oza Nzambe na banzambe, Yesu yo, yoza Nzambe na banzambe, yoza Nzambe na banzambe, yoza Nzambe na banzambe, yoza Papa biso bana, yoza Papa biso bana, yoza Papa biso bana, yoza Papa biso bana. Biso totyelako motema ye, biso totyelako molobo, otyelaka ye motema, mosusu azali te. Loba yokela yo mawa, loba yo otyelaka ye kaka motema, ke ye azali Nzambe na mawa. Tozobelela mawa na ye. Ndeko na ngai, se rappeler masumu yo osala. Zonga na libumu na mama ntongo ozobotama, loba: Nzambe, eza na oyo nasalaki na bomwana. Tozosala préparation malamu malamu. Nga na bino nazongi na bino na bomwana, ntongo ozonguluma, moto abato atie ntina ye wana, yo oyebaki te, okweyisi yango, esopani. Wana nde bamasumu tolobaka nayebaki te. Me to tokoli boye, mabe tosali, bandeko na nga, toyebi yango malamu malamu. Bandeko na nga, ntongo tozokende kosokola na douche, nga na bino tosokoli malamu, tozobongisa nzoto na biso bien mpo te tokende kosala ekobo, toyebi malamu. Eza te toyebaki te, toyebaki. Bible ezoloba: "Fuyez l'impudicité." Me biso tokimaki te liboso impudicité, tokendaki nde vers yango, totukaki Nzambe na biso. Bandeko na nga, lela mawa na Nzambe, loba Kolo ayokela yo mawa, loba Nzambe alimbisa yo. Tozobelela Yesu, nga na bino tozobelela ye na nzela mawa na ye. Tozobelela ye oyo asimbi losambo, asimbi lola, eza Nzambe. Tozoluka ye ayokela biso mawa. Zwa conscience ya mabe na yo, Yesu ayokela yo mawa. Belela Yesu, belela Nzambe ayokela biso mawa. Yesu ayoka mawa. O oh, Nzambe, yokelanga Rebeka mawa. O oh, Nzambe, yokelanga Rebeka mawa. Yesu alimbisa masumu na ngai. Yesu ayokelanga mawa. Yesu, kitisa mawa na yo likolo ya nga Rebeka. Yesu olobaki: "Fuyez l'impudicité." Nga nakendaki vers l'impudicité mpo nasala yango mpe ndenge olobaki, mais natosaki yo Nzambe te. Nagumbamelaki nde banzambe ya bapaya, nasalelaki yango lolenge mpe esengelaki te. Ekolo Yesu, yokela ngai mawa. Olobaki mwasi bakoyeba ye na ndako ya libala mokolo ya kobala. Mais Yesu, nga nabalaki te, nga déjà mokili mobimba bayebaki ngai. Yesu, o oh, Nzambe, yokela ngai mawa. Mama, lela mawa na Nzambe. Yesu alimbisa masumu na ngai na yo. Yesu ayokela biso mawa. Yesu akitisa miséricorde na ye likolo na biso. Nzambe ayokela biso mawa. Nzambe, kitisa mawa na yo na bomoi na ngai. O oh, Yesu, yokelanga mawa. Nabeleli mawa na yo na bomoi na ngai. Mais voici na trône na ya ngolu, olobi koboma te. Nga Rebeka, maboko na ngai etondi makila, ba avortement nasali. Kolo, naboyi nasamba liboso na yo. Kolo, tant que naza na bomoi, pardon existe. Balobaka bato nyonso bayaka kuna, papa, pardon existaka te. Loba yokela yo mawa, yo oza nano na bomoi. O Yesu, Yesu, yokela biso mawa. Yesu, kitisa mawa, mawa na yo eza na bomoi na biso. Yesu, yokela biso mawa, mawa na yo na bomoi na biso. Nzambe Yesu, yokelanga mawa. Yesu, mawa na yo, Nzambe, na kati na ekobo. Yesu, yokela biso mawa. Yesu, yoka mawa na kati na moyibi. Yesu, nga moyibi, yo olobi koyiba te, mais nga nayibaki. Yesu, yokelanga mawa, mawa na yo ezala likolo ya bomoi na ngai. Kotonga te, nga natongaki. O oh, Nzambe oyo, bandeko na nga, faut tozwa conscience ya bamabe na biso tosali. Yesu Masiya alobi na biso kopesa faux témoignage te mpo na baninga. Boni ya bato biso tokosa na nkombo na bango? Boni ya bato biso toyiba biloko na bango na mokili? To mosusu oyo ozwaki chance te ya kosenga mama leki na yo pardon, to mosusu oyo ozwaki chance ya kosenga bandeko na yo pardon te. Ndeko wana esi akufa na likambo na ye, atikali koyeba te nani asala ye mabe, mais ye akenda, yo otikala. Bozalaka na moninga, oke kotika ya longola zemi place oyo olongolaki zemi malamu. Yo bokomi kuna, moninga akufa, yo bomba sekele. O oh, boni ya basi bazovanda na mibali na ndako, baza na bana oyo baza ya mibali wana te, mais babombi sekele. Ndeko na ngai, imagine toi makambo oyo Nzambe atalisaki biso que yo Yesu aye, to liwa eye ezwi yo, to maladie eye ezwi yo, yo otikali. Siko yebisa ngai, to yo okei, yebisa ngai liboso na Nkolo, yo koloba nini? Yo koloba nini? Yo ozwa makila ya papa mosusu, opesa na papa mosusu, azobokola, aniokwamaka mpo na mwana wana, mais yo ovanda, obomba sekele. Obelela mawa na Yesu ezala likolo ya bomoi na yo. Ndeko na nga, lela mawa na Nzambe. O Yesu ayokela yo mawa. Yesu akitisa mawa na ye na vie na yo. Yesu akitisa mawa na ye na ndako na yo. Yesu asopa mawa na ye. Zwa bana na yo nyonso, yaka na bango na ekuluzu, esika Yesu asopaki makila mpo te yo zwa bomoi ya seko. Loba: "Nzambe, me voici devant ta face, devant trône na yo ya ngolu." Bisiko nga Rebeka nakobika eza ka trône ya ngolu. Papa, je ne suis pas digne ya kopasser, papa, na trône na yo ya adoration, ya louange. Mais Nzambe na lola, comment je peux te louer, Seigneur, na makila na maboko? Mwana oyo papa azobokola azalaka mwana na ye te. Koma adoration na ngai ekomata. Hey, pitié de moi, Seigneur. Lelo oyo Nzambe alola ngai, to mosusu nazokasa na kokufa na 120 ans, nakobongola motema mpenza bien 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 bien, ata na ba 170 ans. Nzambe alola, na 70 ans wana so mosusu nakokoma te. Tala ba événements ezoleka na mokili. Na liboso ya trône na yo ya ngolu, ntango nakoya kuna, papa, na trône na jugement na yo, Nzambe, nazala jugé parce que nabomaki, nazala jugé parce que nazalaki impudique, nazala jugé parce que nazalaki moto na fraude, moto na koyiba, moto na mensonge, moto na kokosa mabe ebele. Ngai nini ngai ya malamu nasali? O ndeko na ngai, samba malamu. Excusez. Nzambe alola yokela bino mawa. Nzambe alola limbisa biso nyonso tosali mabe mingi liboso ya Nzambe oyo totuki Nzambe ya bosantu. Bandeko na nga, bamama, bozwa conscience ya mabe na bino. Bamama, bokota na profondeur, appel la profondeur. Lela mawa na Nzambe liboso trône na ye. Nga namoni bato bazolela, bamilengelaki te. Nzambe atalisi nga ndenge bato bakokufa lokola banzinzi. Nzambe atalisi nga liwa ekoswa bato brusque. Nzambe atalisi nga na makomi na ye ndenge bato bakokende katikati ya mokili oyo, tokomona bato ebele baza lisusu na biso te. O oh, Nzambe alola, soki eza ka na biso, soki eza ka ya yo na ngai, c'est le moment. Dieu nous a donné opportunité ya kose repentir. Loba: Seigneur Jésus, maloba boninga na mibimisa ya maloba mabe na monoko na ngai, na sekonda na ngai moko. Tala lelo makambo ekomi kozongela nga Rebeka. Tala situation lelo nazovivre na bana na nga, eza cause ya mabenga moko nasalaki. Naza coupable, Seigneur, liboso na yo. Lela mawa na Nzambe. Loba, Yesu ayoka yo mawa. Bandeko na nga, soki okolala na se, lala na se. Ndeko na nga, soki okotala mur, tala mur ndenge Ezekiel atalaki. O oh, Nzambe na ngai, loba kolo. Soki okose mettre à genoux, mettre à genoux. Soki okolelalela, loba: Yesu, naye liboso na yo, naye epai na yo. Nzambe, naza na esika mosusu ya kokende te. Natali malamu bomoi na ngai, natali malamu vie na ngai nyonso nasali na bomoi na ngai, nasali kaka mabe. Yesu, yokelaka nga mawa. Yesu, kitisa mawa na yo likolo na nga. Loba: même ntango osalaki nga bolamu, nazalaki ka ingrat liboso na yo. Ntango okordaki nga bolamu, loboko na yo, papa, nayambaki loboko na yo, mais na motema mibale. Napesaki yo motema na nga 100 te. Nazalaki kolinga yo na monoko, mais na motema te. Limbisa masumu na nga. O oh, nga nadoraki banzambe ya mokili oyo, nga naembrassaki le monde. Nzambe alobi: biso toza na mokili oyo, mais toza ya mokili te. Boni boni ya bino bolingaka mokili makasi ke Nzambe? Boni bozolula kovivre? Boni bato baboyi kotika oyo Nzambe azoboya? Nzambe moko na Bible alobi, azoyebisa nga na Bible oyo tobengaka ya Ezayi, ndenge akodépouiller bana Israele, ndenge akolongola bango babiloko ya matoyi. Azoloba yango na kati na Ezayi. Bandeko na nga, oyo banda na Ezayi 1, soki ti okóma na Ezayi, tokomi kuna, eza na 7. Avant okóma ti na 7 wana, okomona même na 5 nde Nzambe azoloba ndenge akodépouiller bana Israele. Dépouillement ezali na Bible, mais boni ya bato baboyi yango mpona mibali na bango, mibali ya mokili oyo. Bokomi lokola baange oyo bayaki mission na mokili, baembrasser na bango mokili, batikali na mokili ya se. Oh, tala, Satan alingaki mokili, alingaki azwa ebele, alingaki azala soki nani, mais tala suka na ye ezali enfer. O oh, ndeko na nga mwasi, koembrasser mokili oyo te, kolula mibali te koleka Nzambe, mpo te mibali wana, ntango ekoki, Nzambe azwa kokabola basi na mibali, Nzambe azwa kokabola bana na baboti, Nzambe aza kokabola mobali na mwasi. Lela mawa na Nzambe. Nzambe accorder chance mpe bolingo na ye etalisama na vie na yo. Loba: Nzambe, nabeleli mawa na yo. Nzambe abakisela ata mikolo ndenge abwakisela roi Ezekias. Yeba kolela mawa na Nzambe, mpo te Nzambe atanda yo loboko, asala yo bolamu. O ntongo epe ya liwa ekoya, Nzambe atia loboko na ye ekolo, ezala barrage na ye ya flèche ya liwa. Nzambe alongola kufa na ndako na yo, Nzambe alongola kufa na vie ya bana na yo. Loba: Nzambe bosantu, nayambi yo lokola mokonzi mpe mobikisi, mais voici nalingi natambola maintenant selon voie na yo, Kolo. Anga natosaka ye mo na dépouiller mo nazongeli. C'est le moment ya koabandonner, abandonner masumu. Akata masumu na vi na yo ndenge Mardoche apasolaki elamba. O oh, Nzambe ya bosantu amimonisaki. Nzambe oyo bwaka biloko nyonso oyo Nzambe alingi te na vi na yo. Nde kobwaka ekobo, nde kobwaka moyibi, to mosusu ozokanisa kobwaka ka ezali bameshe, ezali bameshe, okoki kotika bameshe, me motema na yo, me motema na yo, kuna nde esika sanduku ya masumu evandi, kuna nde esika sanduku ya bapeshe sheri evandi, kuna nde desobeissance evandi, kuna nde ekolo nabenga ngo nini, foderi to nini, to voli to nini. Yebisa Nzambe alola, o oh, Yesu yokelanga mawa, Yesu yokelanga mawa, na ye epai na yo lokola ngai moko na ye epai na yo Yesu. Eza na mabe oyo ngai nakoki kotika, oyo ngai nakoki te, longolanga yango ndenge olongolaka koti na mopanzi ya Adam, osala Eve, me yo longola masumu kati na yango, obwaka yango. Ata nalali, longola, kangola ngai, yo nde okangola fude gadara. Oza Nzambe, nakufa na yo, nasekwa na yo, nazala moto ya sika. O oh, Nzambe alola, oza Nzambe abongola vi ya Lazare. Lazare azobima na kunda, me Lazare azobima ya sika, mpo Lazare ya kala polaki, me Nzambe azwa obimisa Lazare ya sika mpo nkembo nemonana. Loba na kati na yo, bolamu ya Nzambe emimonisa, Nzambe akangola yo, yo fe kotemwane bolamu na ye, obima ta ya sika. Tala Rebeka moyibi, tala Rebeka bitumba, ta Rebeka kolata sexy bipende libanda. Bandeko, nalataka jipi na nga kasi ebombi kaka face, ebombi kaka liboso wana esili, mipende wana nyonso, milange wana nyonso libanda wana. Nazokoki komema bamari de nuit na nzela, nakokutana ne na rambuli, oyo nakokamata na ye na wenze, na banzela, na fikini, na foire kuna, na baconcert, nzoto nyonso libanda, baesprit nyonso ekoleka, ekutani a te, nakokota te, nakokota te. Donc yo moko otiki nzoto deja libanda, tu es libre. Mais lelo Nzambe oyo, Nzambe ya bomoi oyo abongoli ngai, oyo achange ngai. Mama na ngai amonaka pasi, mwasi wana anyokwamaka mingi mpo na edikasio na ngai ezala malamu. Napesaka ye opportunité te. Mama na ngai akokaki kobongola ngai te. Mama na ngai alingaki ngai meme na baprison. Mama na ngai azolanda nga meme na boloko. Mama na ngai aza wana na libanda, mwasi ya batu, mwana kaka moko alukaki kobota, me kobota ekutaki vi na ye. Mama wana anyokwamaki, mama wana akawukaki lokola likayabu mpo na mwana na ye. Me mama wana akokaki kobongola ngai te. Me Nzambe ya Israel, Nzambe ya bosantu, le Dieu qui a changé ma vie, oyo lelo bino bomoni nga liboso na bino. Nazalaki Rebeka ya babitumba, ya kuluna. Quartier nakola bayebi nazalaki na témoignage ya malamu te. Nani akoyoka ngai? Nani akoyoka ngai? Me lelo oyo Nzambe achange vi na ngai. O oh, Yesu, yokela biso mawa, yokela bandeko na ngai mawa. Nzambe Yesu, bazwa conscience ya makambo ezoya, bamilengele mpo balela te. Ekolo eza na basusu bakufa, me bakufa mpe tozoyoka batémoignage bazoyela biso, ale Moloto aza na lieu de repos, o Kingani aza na lieu de repos. Me soki bakokufa, ezala ya matanga te, ya lieu de tourment te. Seigneur Jésus de Nazareth, aie pitié de nous. Seigneur, aie pitié de nous. Nzambe bosantu, aie pitié de nous. Seigneur, nalakisi bana no liloba na yo. Nkolo, natalisi bango ndenge basiyambolaka masumu, ndenge balukaka kobongisa na yo, ndenge basalaka confession. Nzambe, limbisa biso. Les 10 commandements, biso totiaki yango na makolo, totambolaki likolo na yango, nzoka tozalaki kotambola nde likolo ya bavi na biso moko. Ntongo biso tozokasa, tozobuka mibeko na yo. Nani abukaka yo, Yesu, kuna na ekulusu? Yesu Masiya, nani abuka mokuwa na yo? Nani abuka mokuwa na yo, Nzambe? Me biso tobebisi bavi na biso, biso moko. Makila bato na maboko kaka biso, ekobo koto kaka biso, moyibi kaka biso, kotonga kaka biso, kotyola kaka biso, koyina kaka biso, vengeance kaka biso, incrédulité kaka biso, jalousie kaka biso. O oh, Nzambe na bomoi, tolingi mpe yo te na motema, tolingi yo te kaka na monoko. Yesu, yoka mawa na libota na yo. Tolela mawa na Nzambe. Bandeko na nga, toza conscient. Bisika oza, liloba: Yesu, yokelanga mawa. Bisika oza, liloba: Nzambe na mawa, kitisa mawa na yo na bomoi na nga, kitisa mawa na yo na vi na nga. Ndeko, tozolelaka mawa na Nzambe wana. Nga natie misiki, yo ozolela mawa na Nzambe, yo ozolela mawa na Nzambe, ozoloba Nzambe ayokela yo mawa, Nzambe akitisa mawa na yo. Oh Yesu, Yesu sala biso ngolu, Yesu sala biso grâce, Yesu. Oh Jésus, lela mawa na Nzambe. Nazoluka verse moko, lela mawa na Nzambe. Oh Jésus. Yesu yokela biso mawa lelo osala na biso oyo olingi. Yesu ayokela yo mawa. Lela mawa na Nzambe ndeko na ngai, lela mawa na Nzambe, mibwaka, oyebi malamu mabe na yo, mibwaka. Oh Yesu, totangi liloba na Nzambe, totangi liloba na Nzambe na Ezayi 1, totangi na 20. Kasi soki boboyi, soki bozali kaka kotomboka, bokokufa na bitumba. Ngai Yawe moto nalobi boye. Eske bozososola makomi na ye azopesa nga mikolo oyo? Kasi wana na bandeli nalobi naza na Ezayi 1 totangi na 20, nayemba moko na 20, Ezayi 1 na ye na verse 20. Kasi soki boboyi, boboyi nini? Boboyi korepentir, soki boboyi koyoka maloba na ngai, soki boboyi kotambola nde ngai nalingi, soki boboyi kotosa ngai Nzambe na bino, yoka alobi nini? Soki bozali kaka kotomboka, to kotomboka na bino ezali desobéissance dans la parole du Seigneur, bokokufa na bitumba. Ndeka apesi nga revelation. Ngai Yawe moto nalobi boye. Tala makambo Nzambe azobi na biso. Israël ekolo ya Jacob. C'est le moment tobongisa na Nzambe oyo. Israël ekolo ya Jacob. C'est le moment to se repentir. Yebisa Nzambe, Yesu nakozela lisusu te. Mpo lobi nayebi te. Naye epai na yo Nzambe, naye komikitisa na se ya makolo na yo. Nazolela oyokela nga mawa. Tala origine nauti, tala libota nauti, tala oyo ngai moko mpe nasali, tala makila nazoporte. Oh, nyonso ezokondane ngai, nyonso eza ya reklame, baza koreklame nga, singa eza kobenda ngai. Me Yesu Masiya, boyokani ya ngai na yo ezali delivrance, mpo olobi quiconque invoquera ton nom il sera sauvé. Sauve-moi Seigneur, naye na makolo na yo, naye komikitisa Yesu Masiya nga Rebeka, naye koluka elongi na yo Nzambe ya Israël, Nzambe ya bosantu, elongo na libota na nga mobimba. Naboyi nakufa na bitumba, naboyi nakufa na guerre. Yesu yokela nga mawa. Sauve-moi Seigneur Jésus de Nazareth, sauve-moi, sauve-moi. Lela Yesu ayokela yo mawa. Banda kobelela makila na Yesu, loba makila na Yesu esokola nga, makila na Yesu epetola yo, makila na Yesu erachete yo, makila na Yesu efutela yo baniongo oyo eza koreklame osale savoir. Belela makila na Yesu ekota na bavene na yo oyo ekoma doke donc makila na yo ekoma na solo ya masumu, vino ekoma solo ya masumu, olumbaka lisusu le parfum, le bonne odeur te, okoma nde solo ya peche. Yebisa Nzambe asokola yo, Nzambe wana apetola yo. Wana nazotia miziki mpo naluka vexe moko, yo ozokontinue kolela mawa na Nzambe, yo ozokontinue kobelela makila na Yesu epetola yo, epetola bana na yo, elongola bilembo nyonso oza nango na nzoto. Soki otiaki mpe tatouage, eloko nyonso oyo otiaki na bomoi na yo, ozobelela makila na Yesu eyebana kopetola yo, elongola bilembo, ba mauvais sort, botutu. Ozotambola na nzela, moto asimbi yo, yo kasi basimbi yo te, batikeli yo nde libabe. Mwasi oyo abandaki kotanga makila asimbi Yesu. Bible ezoloba, Nzambe azoloba, qui m'a touché? Nasati puissance moko ebimi ngai. Ebongo yo na nasimba yo, yo nde batikela yo nini, babenda yo nini, yo osanta eloko te. Mutu moko asimba yo ayiba yo bonzambe, mutu moko asimba yo ayiba yo miso ya molimo, ayiba yo matoyi ya molimo. Lela mawa na Nzambe, c'est le temps ko se repentir, tobongisa na Nzambe ya bosantu, Nzambe ya Israël, po apesi be akebisi biso, alobi kasi soki boyoki boboyi, soki bozali kaka kotomboka, Bokokufa na bitumba. Ngai Yawe moto alobi bongo. Bongo soki Yesu alobi deja, nani akotelemela Nzambe ya bosantu oyo? Tolela mawa na ye, tolela mawa na ye mpe tobelela makila na ye. Nzambe aza Nzambe na mawa. Je lire la parole du Seigneur encore na grâce ya Nzambe. Toye toujours, toza mpe ka na Esaïe 1. Toye natangi na nkombo na Yesu Masiya na M, na bandi na D. Awa Nzambe alobi na biso ni bandeko na ngai, zalaka na attitude ya repentance sincère. Yoka nde maloba na Nzambe. Likolo, likolo yoka, mabele fungola matoi. Yawe moto azali koloba. Nabokolaki bana basi, bakomi babomi bami non bongo te, bamikolo. Donc tobandeli mpo natanga bien. Boyebi nga ndeko na bino, libota na Nkolo, boza ebele, bolimbisa ngai vraiment. Likolo yoka, mabele fungola matoi. Yawe moto azali koloba. Nabokolaki bana basi, bakomi bamikolo, mpe tala batombokeli ngai. Kotombokela Nzambe eza kaka mabe oyo biso tozosala yango, na kambo ya kotombokela ye yango. Tala ntina to se repentir, tobongisa na Nzambe. Natangi na 3. Ngombe eyebaka nkolo na yango, mpe mpunda eyebaka moto oyo apesaka yango bilei. Kasi ekolo ya Israele eyebi ngai te. Bato na ngai bazali koyeba eloko te. Nzambe alobi awa, bino bato botangaka bien na français, nabandela mpo bolobaki mama Rebeka bandelaka verset malamu. Natangeli bino kaka Esaïe 1, botanga yango, bobandi na 2 ti na 3. Ntongo osilisi na Esaïe 1 wana, verset 1 et 2 à 3, olongo wana osote, otangi 20. Esika alobi: kasi soki boboyi, soki bozali kaka kotomboka, bokokufa na bitumba. Ngai Yawe moto nalobi boye. Tokotombokela ye te, tokolelaka mawa na ye. Toza kaka na attitude na biso ya repentance. Nalobi bavideo oyo kosalama ata mibale misato mpona kolamusa libota na Nkolo. Naboyi lobi balobake mama Rebeka ayambisaki biso Yesu te. Nayambisi bino Yesu mpe nayebisi bino makambo ezoya. Bato ebele bakosutuka, baâme na bango ekokende. Tomilengele mpo so tokei, tokende kati na bonzambe, mpo bato oyo bakoya lobi kovisiter biso, baya koyebisa mokili, ezala mpe bakuti biso kati na lieu de repos nde bakutaka ya ale moloto. Ezalaka te namoni ye kutu te, namoni ye kutu te, ezopesa esengo te. Awa na se na moi nde esika Nzambe apesi biso ntango ya kose repentir. Nga nazobondela par rapport ya baverset oyo Nzambe apesi biso, accorde biso mpo te abikisa biso. Yawe Nzambe ya bosantu, natiki libota na yo na maboko na yo. Nzambe, batela bango mpe bomba bango kaka na makila na yo Yesu Masiya. Bango ye yo bayambi yo lokola mokonzi mpe mobikisi. Tobandeli confession na biso parce que tosuyaki même confession biso tondimaki yo na monoko me na motema te. Mpo to toyambaki yo, biso totambolaki na ekobo na biso, na moyibi na biso, na lokuta na biso, na masumu na biso. Papa, totiaki yo na misala te, totosaki liloba na yo te, tobukaki mobeko na yo. Ça veut dire toyambaki yo kaka na monoko, na motema te. Lelo oyo nde Nkolo tondimi totia yo na motema mpe totambola na yo, tobanga mabe, totosa Molimo Mosantu oyo azali mosungi na biso, mpo ye aza dispensation ya suka. Comme ça ye atambusa biso na banzela oyo esengeli. Yawe Nzambe bosantu, natei liloba na yo. Yawe Nzambe bosantu, nalakisi peuple na yo nkombo na yo. O Nzambe, nayambisi bango yo Seigneur Jésus, mpe namemi bango na révélation, mpe toye kosuka na kati na. Ba verset biblique lokola opesaki ngai yango, Nzambe na nguya nyonso. Olobi toyebi yo te, ya solo toyebi yo te. Mpo soki toyebaki yo, tolingaki tolinga yo, tolingaki tobanga yo, tolingaki torespecte yo. Yawe, torespectaki yo te, tobangaki yo te, totosaki yo te. Yawe, toza kaka kolela mawa na yo, Nzambe, likolo ya bomoi na biso. Bamama baleli mawa na yo, bapapa baleli mawa na yo. Limbisa biso, yokela biso mawa. Bana bilenge toye kolela mawa na yo na trône na yo ya ngolu. Nkolo, limbisa masumu na biso na 3 jours oyo toza topusani pembe na yo, toza kaka na attitude ya tolo na se kolela mawa na yo. Yokela biso mawa mpe limbisa masumu na biso na nkombo na yo Yesu Masiya, Nzambe ya bosantu. Nabondeli bongo mpo na libota na yo, nalobi amen. Nzambe wana asala yo grâce, asala yo ngolu na kati na repentance sincère. Nalobi 3 jours, pourquoi? Donc bavideo ekozala lelo, ekozala lobi, ekozala lobi kuna. Tozolela ka 3 jours mobima, toza kaka na attitude ya repentance. Si tu vas prier la prière de combat, pas de problème. Nayebisaki bino, soki okoki kosambela position nyonso, osambela, mais repentance ya tour oyo, tozala conscient ya makambo tozosala. Bandeko na nga, 3 jours wana, soki okotya jeûne, otie jeûne. Nga natie jeûne te, mais ebimi nga kaka 3 jours de repentance. Ça veut dire Dieu, Nzambe abengi biso na 3 jours ya repentance. Lelo tozwi video oyo, okoki kotala yango na ntongo, okotala yango na midi, okotala yango mpe na pokwa. Biso tozolela kaka mawa na Nzambe. Soki Nzambe asali biso lisusu ngolu, apesi biso verset biblique, tokoya lisusu lobi, tosali lisusu video kaka mpona attitude ya repentance. 3 jours oyo, ça veut dire 3 vidéos, 3 jours. Toza tokokotisa mpe bavideo, malgré tokotia bavideo, mais na butu na biso, to ntongo na biso, to midi na biso, heure yo komoni ke napusa na pembeni ya papa, tozaka na attitude ya confession et la repentance sincère. Tika Nzambe ya Israël, Nzambe ya bosantu oyo abongwani te, le créateur de toutes choses, mokonzi ya l'univers, apambola yo, apambola yo. Yo osopi mpinzoli na makolo na ye, yo omipesi mobima na motema na ye, yo oyambi ye cette fois-ci, otambola na crainte na ye, otosa mobeko na ye. Nzambe bosantu apambola bino. Je vous aime beaucoup. Yanga bino sœur Rebeka, napesi bino bye na nkombo ya Nzambe ya nguya nyonso, nalobi au revoir.